Shalom, shalom, shalom la famille, peuple de Dieu. Nakopesa bino mbote na kombo na Yesu Christ. Tika message oyo ekuta bino na kimia par le nom de Jésus Christ. Bien-aimé, soki remarque absence na ngai, esali un bon moment ke nazoleka te. Nazalaki toujours na présence ya Nzambe na kati ya retraite. Po eza makambo ebele oyo échanger. Naza susu nazalaki te par la grâce de Dieu. Yango monaki esengaki na se retirer. Na kota namba prière ndenge orientation Nzambe pesamaki. Sekonde na silisi na zongi pona ko pesa bino ba message pona ko transmettre ainsi de l'Éternel comme d'habitude. Yango na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Ava to banda message na biso to bondeli. Dieu tout puissant, le maître de l'univers, de kozongisa ba action de grâce. Merci pour na pe mon fele. Merci pour na bandeko na ngai oyo disposer oba disposer batana bango Nzambe na makasi na bango te mais na lisungi na yo pote balanda message oyo le Saint-Esprit de Dieu to mitiki biso nyonso na loboko na yo zala alpha pe omega simba mitema accompagné o nyonso ko bimana monoko na nga ezala ya ngai te me ute pai na yo molimo mo santo zala opérationnel du début jusqu'à la fin na kombo na Yesu Kristo tikete liloba oyo kubimana monoko na nga epesa bomoi yawe epesa bomoi parce que liloba na yo nde eza vie liloba na yo nde epesaka bomoi oyo kouta na bapase na ngai kopesa vie te mais oyo kouta epai na yo nde kopesa vie yango nasengi nyonso kobima epai na nga euta nde epai na yo molimo na Nzambe tikete likolo efongwama na ngonga oyo na kombo na Yesu Kristo bomoto na ngai ekoloba te mayele na ngai sala te ya yo nde ya bonzambe ezwa esika par le nom de Jésus simba mitema liloba oyo ezwa esika pe kota na mitema Nzambe ebota mbuma na kombo na Yesu Kristo zala alpha pe omega nde tobondeli bongo par le nom de Jésus Christ. Amen. Voilà, bien-aimés dans le Seigneur. Naye ko pesa bino ba message ya papa. Mais tozo bana na message moko eza très important. Pe tozo kene malembi. Bien-aimé sikaka na bondo na bolingo Nzambe. Esikaka ozo landa message oyo. Zala attentif, pe zala connecté. Zala concentré. Le Saint-Esprit a quoi kolobela pa quoi toucher ce que ça. Zala connecté, concentré. S'il vous plaît. Tolanda message yo na bokie binyonso parce que zelo komoko eza très important. Eza très important pe tolanda ngo tini na suka. Eza ngo mingite na ozala bref. Donc tolanda ngo tini na suka parce que eza message moko eza très important, eza li clé. Amen, bien-aimé dans le Seigneur. Le Seigneur koloba na ngai par rapport ya bandeko ebele kati na biso tozo prier belé mais tozo zwa mukie il y a des fois même tozo zwa ba réponse na biso favorable te tozo bondela mingi bomoi na biso zo bongwana te ba vie na biso zo changer te. Quel est le problème? Quel est le problème, bien-aimé dans le Seigneur? Quel est le souci? Il y a des fois nazo bondela nazana na baduti ngamoko est-ce que prière ngo ekomi? Est-ce que prière ngo emati to emati te? Bien-aimé tolingaka mutu oyo azoyaka kopesa yo te apesaka yo mais tolinga mutu oyo azoya kolakisa yo ndenge nini bapeshaka ndenge nini bakenda koluka ndenge nini basalaka po yo pozwa lokola ndenga nazozwa po yo poyoka lokola ndenga na oyoka po yo poloba lokola ndenga na oloba yango na komemela bino secret oyo bien-aimé soko tiango na misala na bike bo moyo na yo ko changer na nyonso tout eza na niveau ya ba don eza na ba niveau ya physiquement financièrement bien-aimé bo moyo na yo eko changer seulement soko landi matin o na bokebi nyonso olandi message oyo po tiango na misala bien-aimé yo moko remarquer changement tika Nzambe a pambola biso to leki na message na biso. Tozotanga na livre ya Ésaïe 59 le verset 1er à 2. Natangi na kombo na Bible lobi na biso boye.
Non, la main de l'Éternel n'est pas trop court pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre. Mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, il y a des fois tozo bonde là. Est-ce que nzamba ngwazo sala tozo salate? Tokomi ko landa ba pasteur, tokomi ko landa ba miracle, tokomi ko loba ba pasteur azana nguya te, tokomi ko loba makambo ebele, tokomi ko kanga ba famille na biso pe bandoki. Bakanga vinanga, bakanga bomoi nanga. Yango leo nazo tambola te, nazo avancer te na vie. Yango lelo vie nanga eza bloqué. Bien-aimé, yebi tikanga na yebisa yo. Nzambe oyo zobondela aleki bandoki aleki nyonso tu bien-aimé eloko moko te ezalaka na pouvoir likolo ya Nzambe. Soki lelo bango bazozwa vie bazozwa toujours esika na bomoi na biso parce que eza na eloko moko ezopesa bango accès na vie na biso. Eza na eloko nangi to comprendre nga bien. Soki lelo vi nanga eza kokangama na balien famille na balien libota bien-aimé faute eza no ya libota nanga te faute eza ya nga moko. Faute eza ya ngai moko. Nazo bondela libondeli nanga nazo zwa biyano te nazo zwa ba réponse te faute eza ya ngai moko. Tomizonga no biso moko avant to keno kokanga toyebi ke ba famille ezali oui bazo kanga oui mais bien-aimé dans le Seigneur, ce qui ngai na yo totosi o nzamba oloba na biso bango bazasu na pouvoir te na bomo ya ngai na yo. Ba okanga yo te bakozwa place o ba mari de nuit o ba femme de nuit bakozwa place isusu te parce que yo zal susu oyo ya bango te. Yango to tiko na livre ya Ésaïe 59 le verset 1 à 2, Bible, la main de l'Éternel n'est pas trop court. Les autres ont bondé à toka la main de l'Éternel. Prière en ça ils ont salamate comme si Dieu ne fait pas. Dieu, il est réel, mes frères et sœurs. Notre Dieu, il est réel. Il fait de grandes choses. Azo continue ko sala. Soki a sala ki na bampaka na biso. Pourquoi les lois sale pas na biso te? Est-ce que Nzambe wana a changé? To il est toujours le même. Na vie mon Christ faut ba témoignage ezalaka tozo bonda faut changement ezalaka mais pourquoi tozo bonda des années au moins ka sujet moko wana ezwaka solution te? Quel est le problème? Est-ce que le boko Nzambe eza trop court pour sauver yo te peso solution na likambu na yo to te to matoi na ye eza ko kangama pour yo ka prière na yo te to ndenge nini? Mais Bible lobi nanga que la main de l'Éternel n'est pas trop courte, ni son oreille n'est pas trop dure pour entendre nos prières. Mais qu'est-ce qui nous empêche? Dans le verset 2, la parole de Dieu dit, mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation. Bien aimé Zoabik. Zoabik n'a qu'à comme verset, Ésaïe 59, le verset 1 à 2. Ce sont nos crimes qui mettent une séparation entre nous et notre Dieu. Entre vos... Ce sont vos péchés qui vous cachent la face de Dieu. Alléluia. Donc il est soumou. Oyo ngai na sali ndeza kwa mpeshe nga na mona loboko Nzambe. Ezali sumu oyo ngai na sali ndeza kwa mpeshe ngai na mona elongia Nzambe na bomoi na nga. Ezali sumu oyo nga nazo sala ndeza kwa mpeshe ke mabondeli na nga eyoka na te pa mokeli na ngai. Amen. Aba olobe no famille te. Aba olobe no bandoki libota te ndoki libota za na pouvoir likola juste te. Ndoki libota to ndoki quartier za na liloko mwa ko loba te soki oza mwana Nzambe. Mwana Nzambe tozolobe eza ya kombo te. Ezali oyo azotambola na obanga Nzambe. Ezali oyo azotambola na sanctification. Ezali oyo azotambola na crainte de l'Éternel. C'est ça oyo azotosa mibeko yenda bengami mwana Nzambe. Bien-aimé. Ezali sumu. Soko lingo longwa. Omona loboko Nzambe na vie na yo. Bien-aimé dans le Seigneur. Notre Dieu le réel. Même là où tu es. Peu importe là où tu pries. Tam soso prier na chambre. Tam soso prier na église. Tam soso prier wapi. Yeba que notre Dieu, il est là. Il est avec toi. Mais le cosa quoi séparer yo mona loboko Nzambe te zali sumu. Bien-aimé. La première des choses que nous devons faire, c'est de confesser d'abord nos anciennes vies.
Nos anciens vieux ont empêché biso to mona loboko nzambe. Écoutez-moi bien. Lorsque tozo kangamite ma tozo bomba ba péché to sala, na kati ya mutema ezali kasho. Chaque péché ya na kasho na yango. Tanga na bombi lisumu wana na sala na loba ngote pa mosala nzambe. Bien aimé ba ke na kangama na kati ya kasho wana. Kasho wana ekangama ngane na kangaka mutema na nga pona loba tende pe na mikanga bo moyinanga na kati ya kasho. Donc ndanga muna na kati ya kasho, mutu aza na kati ya kasho, akendaka musika te, avivaka na guna ye te, avivaka pe na posa na ye te. Donc na mikanga ngai moko na kati ya kasho ya lisumu nga na sala. Soki pe ezali masumu, seki na mikanga na bakasho, selo mabe onga na sala, selo betambo na nga na sala. Ya des fois na longola bazemi, ya des fois na tambola na mbala batu, ya des fois na sala makama mabe, ya des fois na lobaka lokuta, ya des fois na tongaka. Bien aimé tango nga na otambo na zano entouré na biloko wana, yebaki na ono na kati ya kasho moyini. Donc moi libonde nange matezate. Moi changement kutama na ba vie nange zate. Tam solo ba que non, le Seigneur me parle, le Seigneur me visite. Bien aimé, oui, mes amiettes. Les amiettes. Luka monsala nzamba solo. D'abord, nous devons d'abord confesser nos anciens péchés. Nos anciens péchés doivent être confessés. Luka no monsala nzamba solo. Bien aimé, confesser nos péchés. Oyo sala. Bimano na ba prison kota wana na masumu oyo ngano to sala. Bimano na kati ba péché wana na kati ba prison wana. Après mosala nzambe wana akosengela yo miséricorde epai ya nzambe mawa nzambe kita likola bomoi na yo apres komona ke non prière na yo ekozala su na barrière te epai ya nzambe. Seigneur aza na posa loboko ya nzambe kita na bomoi na yo, aza na posa pe bana na ye bamona ke leur père existe. Tout le monde a nzambe, il est réel. Azalaka te na ba parti pris, azalaka te kana quelques-uns. Si total na lobanzambe Joël idée 28. Et le que dans les derniers temps, je répandrai mon esprit sur toute chair. Bien aimé, son esprit et qui taraka likola batu o bazali ba santu. Ezatenga na oza na vie à péché, molimo mo santo aya ko cohabiter, sika péché ezali, molimo mo santo eza un esprit saint. Evanda kalisika salite ezalite. Soki ngana yo toza na via lisumu, yeba ke molimo mo santo moya zala na bomo ina yo ezate. Moya agir ezate. Il y a des fois zo bondela, oyebi même pas qu'on sentit ici présence du Saint-Esprit est là ou pas. Il y a des fois tozo bondela, toyebi même pas que le Saint-Esprit lobaka. To le Saint-Esprit sala ka botozo yeba ngote pourquoi to ano musika. Lisumu moko ekanganga na yo, nde apesha ke molimo mo santo azal opérationnel na vie na yo. Azwe sika. Ya zwa ke sika soki to libérer mitema. To libérer bon moina biso. Ale yenda zwe sika bandi ko sanini ko konza ngai na yo. Bien aimé tant on a batu na jour ba jour on na yambaka. Okomona ndeko ta mususu aye pona ko confesser. Ndeko nanga priya kata musu des années mais tant aye ko confesser omona ta musu azaki na pota moko munene. Azalaka na pota nezolia nzoto mais mukolo a confesser okomona baye ko soigner pota balongoli ba salité ba salité na kati ya pota ba soigner pota ba bongisa ngo bien. Ndeko mususu aleki suna confession tomoni libele etondi na batofina ba nini o batofina na kati ya libele bien aimé eza misala mabe masumu via lisumu donc esali batofina na kati ya libele. Soki oza na tofina na kati ya libele na vie réelle ezali moko ya pasi ezali mbene landanga bien eza mpona bolamu na yo ezali moko ya pasi toyebi libele so eza na tofina na kati to oza na tofina moko boye na kati ya nzoto na yo ezaka eloko ya pasi ya facilité okolala bien te yango moni tozolala bien te toza na badouleur toza na baproblème elati nzoto libala pasi makambo ebele pasi. Bien aimé, bimisa no batofi na wana na kati ya libele na yo afin que ozwa kimia. Mususu eza ba salité na kati ya nzoto mona salité ozotambusa ma vie ya salité. Bien aimé, bimisa no salité wana médecin oyo ye le Seigneur atiaka alongola yo salité wana alongola yo salité afin que ngolo nzambe okoma mutu asika bala to bilamba sika. Bien aimé, imaginez
yo ozana bapota ozana basalite bazwe elamba sika baya olatisa yo bien aimé elamba sika baolatisa te na kati ya salite faut d'abord olongola salite ozana ngo osukola bien makila yesu epetola yo na nsima oyo balatisa yo elamba ya sika. Amen, bien aimé. Le Seigneur nous appelle d'abord, la première chose c'est la repentance. Nous devons se repentir na basienne vie otozalaki na yango ba vie depuis la naissance. La confession c'est confession to ko ke na nka ngulungulu te bien aimé, il y a des fois tam so ko loba que non on a confessé déjà. D'abord pose-toi la question, mon sala nzambo yo confessa wana est-ce que azaki ya solo pe chaque confession bien aimé, chaque confession faut papa ndimango pe ba pesa biyano à répondre à la kisa etana yo yakala pe na etana yo oyo tokomi lelo oyo confesser. C'est ça. Au confesser mes réactions moko échanger te vie ezo changer te les mosa na nzamba na pas répondre te au molimo mo santo alobi bien aimé. Nous devons refaire notre confession. Nous devons les refaire. Donc, je dois chercher mosala nzambe oyo azana relation ebele basala nzambe tozana relation na nzambe te mais tozotanga makombo ka mosala nzambe mais tozosambela ye na bosolo te mais tozotanga ka kombo na za mosala nzambe. Bien aimé dans le Seigneur ta ekoki ngano tofongola miso tolanda tolongola sentiment na makambo ya nzambe likambo ya nzambe so otiango na sentiment ekoboma yo longola sentiment mulimo mosanta sunga oluka musala nzamba malamu afin que o confesser mabe na yo koyoka nzambe soni te bible lobi okoyoka nga soni nga pe na yo ke soni o tozo sala eza pona bien na yo. Le Seigneur a révélé secret oyo bana ye belé bazo lela mazana posa bana na ye ba mona loboko na ye alobi loko esa ko empêcher bana ne ba mona loboko na ezali lisumu. Donc bien aimé yo siko longo o mona loboko nzambe na vie na yo kotala nondo ya famille ta na pouvoir te bien aimé zala mo santo mona ki bo santo ndenge zalaka o mona goût ya vie chrétienne ndenge zalaka mutu moko ta na pouvoir ba obanga yo kutula kota mwana nzela ba obanga yo. Amen, bien aimé. Bima na lisumu o ezokanga bomoi na yo. Bible lobi que celui qui cache ses transgressions ne prospère point, mais celui qui l'avoue et les délaisse obtient la miséricorde. Bien aimé, tango nyonso tu ngai na yo tozo cacher mabe na biso moi to prospérer zate so to tanga na lingala Bible lobi boy na livre ya Proverbe 28 le verset 13. Bible lobi boy mutu oyo abombaka mabe na ye bomoi na ye ebongaka te. Amen. Donc ngai su lelo na obomba mabe na nga bomoi na nga mwa ebonga ezate. Donc ngai moko no na za base na bombi mabe na nga mwa bomoi na nga ebonga ezate. Kasi mutu oyo abimisaka polele mabe na ye pe atikaka yango nzambe alimbisaka ye. Amen. Deso senga ngai na yo toloba osoki toloba mabe na biso pe totika yango na confesser mabe ezali pona se séparer na yango na vomir basalite eza pona ke kolokota ba vomi wana te na kotongo sulu na kati ya munoko mais ezonde na tika yango ndenge na vomir yango etika le kundama nga pe na bandi vi na nga ya sika na se libérer na lisumu na bandi vi na nga ya sika do na tiki yango après okozwa miséricorde ya nzambe. Mosala nzambe wana akobondela pona yo pe okozala libre na makambu na yo na nzela na yo mona nyonso ekomela yo facile. Toke na livre ya Psaume 34 le verset 16. La parole de Dieu dit: les yeux de l'Éternel, Psaume 34 le verset 16. J'ai lu au nom de Jésus. La parole de Dieu dit: les yeux de l'Éternel sont sur les justes et ses oreilles sont attentifs à leurs cris. Amen. Donc miso ya nzambe ezalaka likolo ya ba juste. Yango moni ke Bible lobi tango le Seigneur il ne dort pas, il ne sommeille pas pona ba juste. Alobi akosala la différence entre ceux qui les servent entre ceux qui les servent pona ba juste. Alobi miso na ye et contrôle ka ba juste. Et l'air azo contrôler yo, l'air a moni l'ennemi azo ya ako pousser musika po yo za la calme, ba juste ba mukie na sa moyo, ba juste toza mukie bien aimé dans le Seigneur.
toza mukie o baotambola na obanga nzambe baosala nzambe solo baza mukie. Bien-aimé, luka ozala juste. Luka ozala juste, bien-aimé. Omona changement na bandoto na yo, na ba vision na yo. Ya des fois to luka nzamba sale la biso, mais pour nzamba sale la biso eza na ba principe à respecter, mes frères et sœurs. Ezate ke na keka église dimanche na bondeli après sili na zongi na moni ke na oto sambela, bien-aimé, rien du tout. Ce n'est pas ça. D'abord, c'est la vie de sanctification. Nous devons chercher la vie de sanctification, s'éloigner du vie de péché. Luka bopeto na bomoy na yo. Nzamba pardonner ma bena ya kala et obanda vie ya sika na le Seigneur. Alors les oreilles de l'Éternel soient attentifs à leurs cris. Afin que tango nga na obondela na ofongola munoko na ngai na obondela. Nzamba yoka libondela nga parce que soki ayoki libondela nga oyeba ke mwana nga za na posa boye tika na sanini na pesa. Na fongolela ba porte na salela eboye na zongisela eboye. Amen. Tous en eloko moko te ko empêcher biso to mona loboko kwa nzambe to nzambe asalela biso. Bibelobi si to zonka na Esaïe wana, Esaïe 59 wana. Bibelobi na biso boye. Esaïe 59 tozo sauter mwandambo. Ngai na yo o tozo luka délivrance. Bibelobi boye na verset 14. Esaïe 59 le verset 14 bibelobi. Et la délivrance s'est retirée, et le salut se tient éloigné, car la vérité tréboche sur la place publique, et la droiture ne peut approcher. La vérité a disparu, et celui qui s'éloigne du mal est dépouillé. Alléluia. La dépouillement, c'est celui qui s'éloigne du mal. Celui-là est dépouillé des vieils hommes. Celui-là est dépouillé de la vie des péchés. Celui-là est dépouillé. D'abord, dépouille-toi. Le dépouillement, ce n'est pas que physiquement. Le vrai dépouillement doit d'abord commencer intérieurement. C'est l'intérieur qui enferme l'extérieur. Ce n'est pas que l'intérieurement. Bien aimé, belé va se dépouiller physiquement. L'air intérieur, il y a beaucoup de choses. Il y a plein d'épines, il y a plein de saletés. L'air intérieur. Mais mais à l'intérieur, il y a d'abord, bien aimé. Le Seigneur nous appelle, le dépouillement d'abord doit commencer à l'intérieur. Notre intérieur doit être dépouillé. Dépouillé na biloko akala tozalaki na yango makambo akala via kala kotonga kofinga koyina kokangela batu kanda kosala makambo mabe. Dépouillons-nous de ces choses-là. Confessons les péchés les uns les autres. Et la miséricorde de Dieu qui tape makila isoko peto labiso peto koma batu yasika. Voilà au message ezali d'abord un wezana clé ongano suite aux yeux ngoto tiena misala. Bien-aimé dans le Seigneur, nanga qui invité biso na chaîne na biso YouTube, l'Éternel source d'eau vive. Bien-aimé betaka l'Éternel source d'eau vive, abonné na kata chaîne wana. Toza makambo belé oyo ezo salema. Boye bape mama Linda asala kanine. Tant to s'abonner to ki nombre ezo sengela poto zo accès ya ko sala makambo susu. Bien-aimé to koyeba oyo mama Linda zali pe makambo nini mama Linda asalaka. Bien-aimé, nous t'avons soutenir l'œuvre de Dieu. C'est seulement toi qui as compris. Abonne-toi sur notre chaîne Éternelle Source d'eau vive. Partout si vous avez un et si vous avez un message, na chaîne Mususu, Yozonga Betaka Nanen, Éternelle Source d'eau vive, abonné. Et dès qu'on a supposé qu'on a besoin de prière, on a besoin de sungi, il y a prière, Benganga, numéro Nangezawana, 0033 7 51 15 24 17. 0033 51 15 0033 7 51 15 24 17. Numéro nanga eza wana ya WhatsApp eza 24/24 benganga sozunga tetikilanga audio à tout moment na oyoka na ko répondre yo soza na besoin lisungia prière oza likamoko boye toza na besoin tamso luka confession benganga wana to sala musala nzambe elongo tika nzambe apambola yo kimia nzambe zana bino tokutana la prochaine na nouvelle
message na biso. Tous a toujours connecté, tous a toujours abonné, branché dans notre chaîne YouTube l'Éternel Source d'eau vive. Nabi ke musubo olandanga na EHP Media, mais Lucas P l'Éternel Source d'eau vive. Bosabonner pe na EHP Media esika bozolandanga. Tika Nzambe apambola bino. Bon, par la grâce de Dieu que laisse que le Seigneur azala favorable pour na yo zolandangai. Shalom, shalom. Likez, partagez, abonnez-vous. Abonnez-vous.